Oyebi, bon, mwana eza ba, qu'est-ce que je peux dire, eza baconflit na bango interne. Donc nga nakokota mpena na baconflit ya bavie na bango privé te. Mais ce qui fait très très mal eza nini? Eloko ezosala mpena pasi eza omonake babible oyo basala, basoi-disant basala Nzambe. Aujourd'hui, je vais nazala un peu clair: basoi-disant basala Nzambe bazomema cette Bible là et, comment on dirait, balivre ya bagéographie, na ata livre ya géographie kutu batanga yango, ils lisent plus la Bible. Et puis ce qui fait très mal, okuta na bacité Betel wana, baéglise lokola bacité Betel, baresponsable bavandi, ils sont baresponsables, que ça soit na domaine politique. Otali bapapa bavandi, baoyoka discours moko 1 heure du temps, 30 minutes, un pasteur azoke régler bacompte na ye oyo aza nango na ndeko na ye likolo ya chaire. Ça, c'est un non respect nanu na église ya Nzambe, parce que Bible elobi, si tu as un problème, Bible oyo tozomema, Bible elobi, quand tu as un problème avec ton frère, soki apprendre ke ndeko na yo asali yo mabe. Donc nazo défendre Marcelo te, mpo na bango na bamarcelo na bamoïse, ce sont des aventuriers, permettez-moi le terme. Ah, omoni chaire oyo bana Nzambe oyo biso basala Nzambe totelema, chaire eza début ya jugement. Chaire ebomaka, chaire ematisaka. Liboso ya chaire obandi koraconter des insanités. Naza mwana Matete ese biso en quoi babiloko wana ezoédifie église? Église ezokende wapi, papa? Babiloko oyo ifo tomona yango ata na bajibe, bawera, bato. Biso bakristo lelo todiabolisa. Aujourd'hui, on a l'impression comme si même bamusicien profane, même bacomédien, ils sont plus crédibles koleka basala ya Nzambe. Wana eza sikoyo makambo ozosala na nko. Tu sais ke nakosala, nakosenga pardon. Tomesani, bato bakomi omesana bapardon na bino. Ozo comprendre, papa Michel ayebi ke soki lelo nabimisi sestap, il suffit kana leka naleli, nalobi na me retirer na scène, tout ça, et ça passe. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Bafwa bafwa, bashala bashala, vita mikolo na biso. Esali plaisir na Philomène Mokwa ya motema ya Bives Ndebo, pourquoi pas à Jack Jack Pro depuis France, trois fois boss, merci. Question esali plaisir na Serge oza nsima ya caméra, afongola caméra na présenter bino invité na ngai mokolo lelo, le prophète Jean, prophète Gédéon Malumalu. Bonjour à l'homme de Bonjour, bonjour Mokwaya, Nzambe apambola bino. Bonjour balandi nyonso ya pesi bino mbote na nkombo na Yesu Kristo. L'homme de Dieu, nyonso bozwi Efungamela bino nyonso bozosala eza condamné na réussite au nom de Jésus Christ. Tolingi bino mingi, on vous aime beaucoup. Toza basala Nzambe mpo bino bozali. Priez pour nous, bosambela mpona mosala tozosala, bosambela mpona église ya Congo. Donc c'est cela. Merci vraiment, l'homme de Dieu, l'homme de Dieu, Calais, Calais fort, hein. Non, Calais ça vraiment, fait très longtemps. Ça fait vraiment très très Vraiment très longtemps. longtemps. Il y a une émission sur ça qui est 2020, hein, si je ne me trompe pas, bah, 2020, 21. Ok, mosika eza nango na ba 2021, mais je crois ezali déjà ba 11e mois, ba 11e mois ya novembre. C'est vrai que bana Nzambe bakomeli nga ebele, on dirait mosala Nzambe alimwe na internet, aza esu mingi te. J'ai reçu baappel ya bandeko oyo balandaka biso de partout dans le monde, baoyo tosambelaka mpona bango. Alors je crois que raison ezali moko, nazali na bavoyage missionnaire nasala ngolo ya Nzambe. Nzambe apesa biso lotomo mpe mosala ya kofungola baéglise pour que todépeuple camp ya moyini, topeuple camp ya Nzambe. Na raison ya mosala ya Nzambe, tozalaki mpe na bavoyage. Nazali na Likasi, Kolwezi, et puis actuellement nauti dans les Bandundu. Et puis esengai mpe mwa bamoment de prière, yango esali que j'étais un peu absent. Mais sikoyo Nzambe asali grâce, lokola toza déjà wana, tozongeli les Nazaréens. Et donc je crois que toza bapaya te, tozongela misala na biso. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. L'homme de Dieu babi que toute chose commence par la prière. Toko tika ko bande mission na biso boye te sans ko tika ngo na maboko ya Nzambe par rapport ba abonné na biso, par rapport ba nyonso bazwi moko on c'est moment prière moi ya moke édifier ta peuple de Dieu. Auteur ya souffle de vie, donateur ya badon excellent, topesi yo merci mpona opportunité ya kozala sélectionné parmi baoyo baza vivant. Todédier émission na maboko na yo du début à la fin, bonzambe likolo ya bonzambe. Bandeko nyonso baolanda biso de partout, maloba na biso, Seigneur, emema transformation, maloba na biso emema édification na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Merci vraiment, l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, tokota mama na sujet tokolobela likolo ya lelo, l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, tozoyeba te corps de Christ ekomi wapi. Église, bachrétien, tozoyeba te wapi bachrétien, wapi bapayen. Bozoba oyo tobanda omona bapayen babanda osala yango, c'est comme si bapayen basala yango lisusu te, ekomi trop epa bana ya Nzambe. Le prophète Malumalu, ntango ozomona makambo wana ezose passe na corps de Christ, esala ndenge nini take prophète? Ah bon, Mukwaya, je crois que question na yo, je sais pas par où commencer pour que na banda répondre d'une manière claire mpona défouler oyo eza na motema na nga. Naluki bisika nini nakobandela. C'est vrai que c'est tellement triste, ça fait très mal, très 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 mal. Comment on aujourd'hui le monde est dans l'église, mokili nde ekoti na kati église. Même biso bato oza censé kozala basentinelle, les hommes de Dieu, diable empoché basali ya Nzambe. Diable akomi osaka na basali ya Nzambe na façon moko tu peux pas imaginer. Babiloko oyo eza censé tomona yango vraiment na bato biso tobenga bapayen, yango ekoti na kati église, ça fait très mal. Mais d'une part, ntango tozoconsulte baécriture, parce que omoni lelo komona makambo ezoleka, plus particulièrement na église ya Congo, soki oza mosali ya Nzambe ya solo, ekosambeli te, se koza obengama te. Ça nous renvoie d'abord à prier et puis kosonde baécriture, toyeba qu'est-ce qui se passe exactement. Donc mon ami, je crois que kotala bamakambo ezoleka, basextape, bahomosexualité, bamakambo ekoma oleka lelo na église, aluro makambo ezokendele. Donc so otali miroir ya Nzambe, tu vois, so otali calendrier ya Nzambe, tu vois d'une manière claire que eza baévénement ezo annonce ke ngonga ekomi mabe, eza baévénement oyo ezo annonce vraiment que l'époux est au point de revenir. Mona makambo toteyaka, dadi, ezalaka maseki te. Tant toyebisaka bana Nzambe que le retour de Christ est vrai, enlèvement de l'église est vrai, action ya antichrist na kati ya église eza vrai. Bato ebele bakanisa lokola eza bahistoire, mais bamakambo tozomona, émission moko nauta kosala nao dernièrement, nayebisaki yo ngabi: aujourd'hui l'antichrist ne veut pas dire contre Christ te. Po lelo ce pasteur moko abimi, par exemple, abandi kofinga Yesu, po anti elingi oloba contre. Ce pasteur moko abimi, abandi kofinga Yesu, moto akozala na église na ye ozala te. Mais antichrist avant enlèvement ya église elingi oloba comme Christ. Donc bato balati nkombo ya Yesu, aye lokola mosanto, lokola mosali ya Nzambe, mais en réalité ayebi ke naza envoyé ya diable. Et puis toutes ces églises, la majorité, à 99% aujourd'hui, c'est le diable qui est en train de chapeauter l'église. Satan avandi na kati église, diable aza na veste na cravate likolo ya chair. C'est pourquoi ozomona bamakambo nyonso esalema. Donc moi je crois que mpona biso basala ya Nzambe eza interpellation et puis message na biso mpona église, mpona bana Nzambe oyo balanda biso de partout, Europe, Asie, Afrique, Amérique: toyebisa bino, bofungola misu, soyez dans la prière, soyez vigilant, parce que makambo ezoleka eza makambo ya somo. Des fois otala, oyoka na chair de poule na nzoto. Christ est au point de revenir. Ok, merci vraiment. L'homme de Dieu, tokota nanu na ba actualité ozo se passer en ce moment na kati ya église de réveil, na kati ya corps du Christ. Lelo tomoni le pasteur Moïse Mbiye azo attaquer pasteur Marcelo na kati ya chair. Alobi ke non, pasteur Marcelo aza mposa détruire pasteur Marcelo, ake kofinancer mwasi, ex mwasi na ye, mama mwana na ye, mpona asalir réputation ya pasteur Moïse Mbiye. Mais tant quand tu trouves ça ke basali ya Nzambe, baconflit na bango, makambo na bango bakomema na kati ya église, bazomema na kati ya chair, est ce que c'est normal? Baconflit na bino, vos problèmes, bomema na kati ya chair, bomana oyebisa biso yango na église, biso bandimi? Mon cher ami, oyebi, bon, mwana eza ba, qu'est-ce que je peux dire, eza baconflit na bango interne. Donc nga nakokota mpena na baconflit ya bavie na bango privé te. Mais ce qui fait très très mal eza nini? Eloko oyosala mpena pasi eza omonake babible oyo basala, basoi-disant basala Nzambe. Aujourd'hui je vais nazala un peu clair: basoi-disant basala Nzambe bazomema cette bible loi et, comment on dirait, Balivre ya bagéographie, na ata livre ya géographie kutu batanga yango, ils lisent plus la Bible. Et puis ce qui fait très mal, okuta na bacité Betel wana, baéglise lokola bacité Betel, baresponsable bavandi, ils sont baresponsables, que ça soit na domaine politique. Otali bapapa bavandi, baoyoka discours moko 1 heure du temps, 30 minutes, un pasteur azoke régler bacompte na ye oyo aza nango na ndeko na ye likolo ya chaire. Ça, c'est un non respect nanu na église ya Nzambe, eza non respect na bato ovandisi wana. Et puis pourquoi je dis cela? Parce que Bible elobi, si tu as un problème, Bible oyo tozomema, Bible elobi, quand tu as un problème avec ton frère, soko apprendre ke ndeko na yo asali yo mabe. Donc nazo défendre Marcelo te, mpona bango na bamarcelo na bamoïse, ce sont des aventuriers, permettez-moi le terme. Oh. Non, mais je le dis clairement parce que makambo, papa, ce sont des histoires oyo koleka na église ya Nzambe te. Ce sont des aventuriers, baza baaventurier oyo basimbi Bible. Ozo comprendre, mon frère? Je ne défends pas Marcelo, mais je réponds par rapport à la question posée pour la Moïse. Bible dit, quand tu as un problème vers ton frère, ndenge oyeba so na un problème vers yo, na me rendre que j'ai un problème vers yo, il faut nakende vers yo. Nake na moni yo, c'est ce que dit la Bible. Na sololi na nga bi, voilà ce que j'ai trouvé. So net par exemple oboyi koyamba nga to boyi koyoka nga, Bible est sollicité nakende deuxième fois. Après na bengi mutu mususu akozala sage, mutu mususu akozala mokolo, a sollicité médiation wana. Wana eza méthode oyo Bible epesi biso. Ntango yo par exemple Moïse baye koyebisa yo que non, Marcelo alobi boye boye, ozala na baélément ou pas, tu ne peux pas venir régler ça dans l'église. So oza na fruit ya Molimo Mosantu, qu'est-ce que tu dois faire? Okende vers Marcelo. Ocomprend, mon frère? So omoni ke yo moko okoka te, oluki mosala Nzambe mosusu, oluki mutu mosusu akosala médiation entre yo na Marcelo. Mais ntango oye liboso ya chaire, orespecte nanu etumbeli te. Papa, omoni chaire oyo bana Nzambe oyo biso basala Nzambe totelema, chaire eza début ya jugement. Chaire ebomaka, chaire ematisaka. Liboso ya chaire obandi koraconte des insanités, naza mwana Matete ese biso en quoi babiloko wana ezoédifie église? Ça fait très mal, bandeko. Omoni babiloko ntango tootala yango, non, ekotika biso indifférent te. Il faut comprendre que église ekomi kosombre. Il faut comprendre que action ya antichrist eza déjà na kati église. Et puis biso lokola basentinelle, biso lokola basala Nzambe, nous n'allons pas nous taire. Tokodénonce baœuvre ya ennemi na kati ya église ya Nzambe. Donc bamoïse Mbiye, ils doivent chercher l'Éternel, il faut baluka Nzambe. Je le dis, nazoloba yango d'une manière claire, papa. Omoni 2022 à 26 là, soki beaucoup des hommes de Dieu na Congo, soki base repentir te, le Seigneur va vous chasser de ce monde. Ah bon? Je vous dis au nom de Jésus-Christ. Parce que makambo ndenge ezokende aujourd'hui, on reconnaît plus les vrais serviteurs de Dieu. Ozo comprendre, mokwaya? Yango ngai nayebisa bana na ngai mpe je profite na occasion wana yebisa bandeko nyonso baolanda biso: sortez du complexe. Nzambe azaka na batemple orné te. Omoni Moïse asala, Aaron asala plein likolo ya ngomba, me na kati na ye ngombe ya libende, veau d'or, agumbamela ekeko, me bato bazalaki ebele nsima na ye. Moïse azalaki na Nzambe solo sur la montagne, mais azalaki na disciple moko. Aujourd'hui, les gens ont comme l'impression comme si soki okende église oyo etongami nanu te, oyo babiso bagédéon tooluka kose recherche na Nzambe malembe malembe, on dirait Nzambe aza te. Pour que tu te sentes à l'aise, faut que na babetel. Je ne dis pas que je suis contre la modernisation, non. Mais bato aujourd'hui, ils ont l'impression comme si pour être reconnu, il faut la grand pasteur. Oh, tous ces hommes là basi batika Nzambe kala. Papa, so eza na passage moko esalaka nga somo na Bible. Bible elobi, l'Éternel l'avait déjà abandonné, mais lui-même ne le savait pas. Samson akanisi lokola azotambolaka na Nzambe, zoka Nzambe asatika ye kala. C'était le cas aussi avec Saoul. Beaucoup de gens, beaucoup de serviteurs de Dieu aujourd'hui, bato lokola ba Moïse Mbiye, sont en train de faire la honte de l'église. Ce sont déjà que Dieu a déjà abandonné. Batika ba enveloppe inutile, je l'ai dit na ba regret ya makasi. C'est un serviteur de Dieu, au fait c'est un soi-disant serviteur de Dieu. Babiloko oyo ezosalema, papa, biso tokovanda kimia te. Donc ce sont des histoires. Soi-disant. C'est soi-disant parce que soi-disant. Pasteur légal ya l'église légale cité Bethel alors. Pasteur eza kombo, papa. Omoni même nde église cité Bethel ye. Yango nde esali ye kozala vrai serviteur de Dieu te. Ozo comprendre, mon cher ami? Omoni même ndenge ozobenganga prophète ti, prophète Gédéon Malumalu, mais il y a que moi seul kanga moko nde nakomiyeba solo soki naza prophète ou pas. Pasteur eza kombo. Yo mpo kosutuka boye, lobi toka boye pasteur dadi, eza kombo, frère. Bible elobi: vous les reconnaîtrez. Boyeba nzete na nini? Na mbuma nango. To na posa bakombo te, nous avons besoin ya komona misala, misala, misala. Église ezokende wapi? Église ezokende wapi, papa? Babiloko oyo ifo tomona yango, ata na baJB, baWerra, bato. Biso bakristo lelo todiaboliza. Aujourd'hui, on a l'impression comme si même les musiciens profanes, même les comédiens, ils sont plus crédibles que les basali ya Nzambe. Pourquoi au milieu des prêtres, il y a basango, babiloko ebimaka te? Je me pose la question, pourquoi seulement des pasteurs? Et puis, ba pasteur, pourquoi seulement mwa clique moko boye ya bato? On remarque que depuis un certain temps, soki elongwe Mike Kalambayi, et que Michel Bakenda, elongwe Michel Bakenda, et que Moïse Mbiye, elongwe Moïse Mbiye, on sent que on dirait mwa groupe moko boye ya bato, des occultistes avec la Bible à la main, ba olinga ba salir, ba ternir église ya Nzambe. Ce n'est pas sérieux. Et c'est normal, mon cher. Et puis c'est kanda. Et puis c'est kanda. Franchement, mon cher. Epesinga kanda, ces histoires esalir église ya Nzambe, ezosalir vraiment église. Quand tu as des comptes à rendre na ndeko na yo, kende bomonana. Vie na bino privé, bokoka koetala yango likolo ya chair te. Papa, la chair est sacrée. La chair, c'est pour communiquer la vie. Ozomona bato oyo bazoya na baeglise na biso, sont mpe des bêtes. Chair eza bisika oyo moto akommunikaka vie. Ozwi 30 minutes ya kolobela babêtise na bino mibale, et puis en vrai dire, baversion ya solo ebimi ke baowela mwasi ye na Marcelo. Eza barando na bango ya mwasi, ya mwana mwasi moko. Soki bazowela mwana mwasi wana, botana Moïse Mbi ake pa Marcelo kuna. So relation ni bakomi nango na Marcelo, bango mibale bayebi. Sikoyo esuscité baquerelle na bango. En quoi cela engage l'église? Et puis le plus drôle avec ça, au monde eza na bato mosusu basala ya Nzambe. Papa, nous ne pouvons pas soutenir des bêtises parce que tobengami ka basala ya Nzambe. Non, nga lelo na dénoncer te, lobi so nga mpe nakoya dans les mêmes bêtises, nakoencourage bato oyo baza basentinelle badénoncer. Ozo comprendre, papa? Tokosoutenir yango te parce que toza basala Nzambe. Tolatisa mabe bilamba, place mabe ezomonana mabe. Bapakano baaloba nini? Ok, voilà, l'homme de Dieu, tozokoba toujours na émission na biso. L'homme de Dieu, tomoni outi ko accuser, olobi que non, c'est pas propre, que non, ba problème na bino, bomema yango na kati ya église. L'homme de Dieu, sikoyo tobeta affaire ya pasteur Mike Kalambai na la fille Zakwani oyo ayembaka. Ce Zawadi, veuillez m'excuser, Zawadi. Lelo, la fille abimi na bamédia par rapport ya vidéo oyo ezocircule, azolobaka non, ye na pasteur Mike Kalamba banda obima, basalaki yango trois fois. Le pasteur Mike alingaki ye kotala bamama bongo. Vraiment, l'homme de Dieu, se passe na corps du Christ oyo baser stop kopublier baimage ya l'homme de Dieu, le pasteur Mike Kalambai. Je sais pas, est ce que Mike Kalambai a résistaki na tentation te? Parce que la Bible nous dit résister au diable et fuyez l'impudicité. Mais l'homme de Dieu akwei neti Samson akweyaki. L'homme de Dieu, nazoyeba te, l'homme de Dieu, expliquer biso par rapport ya message wana. Mon cher ami, nangi na totanga passage moko, totanga na Bible, s'il vous plaît. Nangi topartage passage moko eza na mokanda Matthieu chapitre 24, Matthieu chapitre 24 verset 15, Matthieu chapitre 24 verset 15. Yoka Bible: lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel être établie dans le lieu saint, que le lecteur fasse attention. Lorsque vous verrez l'abomination, abomination ngeloba makambo bosoto, donc makambo ya soni, makambo papa na mwana bakovanda basolola te. Ntango bokomona abomination kozala établi na lieu saint, kozala établi na kati ya église, Bible ezoloba clairement que mutu, bato nyonso bazotanga, balecteur de la Bible basala attention. Ça, c'est la prophétie de Daniel. Papa, aujourd'hui, prophétie oyo, surtout l'église ya Congo elata nzoto, eza bilembo ya makasi ya ta ya suka. Papa, mokili ezokende na suka. Basali ya Nzambe na Congo bozoyokisa biso soni, soni, soni. Au Congo, ça fait mal. Lelo so Nzambe asali biso ngolu, kobimi même na mboka bapaya. Papa, je crois que kolobaka na un pasteur nauti Congo, ça fait très mal. Imagine nini topesa à la face du monde? Bah, Mike Kalamba, vous devez chercher la face du Seigneur. Vous devez vous convertir. Soki botiki ba action bosala te. Parce que omoni bamikolo eleki, toza koloba ngabi, toza koloba Nzambe aobimisa polele bamakambo ezoleka. Ozo comprendre nga, mon frère? Un homme de Dieu, mosala ya Nzambe, un mwasi ya collègue na yo pasteur dede, mwasi yango mpe mobali na ayambaka yo. Ti okomi na niveau, bokomi na ndenge nini pour que bobanda kobima, bosanga na nzoto na ye, et puis na sexualité wana, na sextape wana, omonake vous pratiquez, bopratiquer kutu même bavoie oyo Bible ezoboya. Oyebi ke eza na baposition mosusu eza autorisé te na Bible, même si boza marié légalement. Eza baposition mosusu ya sexualité oyo Bible ezo interdire, bacontre usage. Mais omona pasteur ayebi yango. Yokasi Mike Kalamba ayebi Bible te, azobima na mwasi na nsima, botie yango à la face du monde. Quelle honte, papa! Nudité eza sacré. Oyebi ke le monde a été maudit, mokili elakelama mabe mokolo mokili emona nudité ya Adam. Mokolo le monde a vu la nudité ya Adam nde mokili elakelama mabe. Les enfants de Noé ont été maudits mokolo bana Noé bamona nudité ya tata na bango. Je suis un pasteur, naokamba bato. Yebisanga aujourd'hui, bandimi nyonso ya Mike Kalambai oyo bamoni mutakala ya Mike, tu crois que baza na se ya bénédiction? Ils sont sous la malédiction. C'est pourquoi vous devez chercher Dieu. Yango ozomona tozo décourager même bana Nzambe. Ne prenez pas le temps de regarder ces histoires là bozo vous lier malédiction bino moko. Botala babiloko wana te, botika Nzambe ase charger na bango. Baza na basexe na bango ya baoccultisme, baza na babiloko na bango baosala. Ce qu'ils sont en train de faire, baose tirer basuccès na bango. Yango eloko elekela ngai, omona après même babiloko, tu viens dans leurs églises, okuti bato batondi plein. Yo ozomona o normal, papa. Lelo ndenge tobunda bo, église na ngai ya 50 60 personnes, babimisi mutakala na ngai, bana bamoni. Lobi oya okuta mutu force. Eloko nini ezobenda esalaka no babimisi un pasteur asali? Papa, babiloko tomonaka kutu ya bamakambo nauti oloba déjà, moyen nazongela zongela ngo kutu eza te. Kanda, papa, ça fait très mal. Demain, tu vas trouver les gens dans leurs églises. Mais l'homme de Dieu, la Bible nous dit, l'homme de Dieu, moponami na ngai, serviteur na ngai, akwea sept fois, na élevé sept fois. Tomona David azwa mwasi ya soda na ye, puis akenda plus loin, aboma soda na ye mpona azwa mwasi na ye. Mais Nzambe azobenga David l'homme selon mon cœur. Pourquoi pas à propos ya frère Mike? Yoka na biso eloko moko, yoka na biso eloko moko. Apôtre Paul azoloba, ngai nazo prétendre te, nga même ngai nde naoloba, je peux tomber, naza mutu, naoloba te que j'ai la monopole ya sainteté te. Mais yoka na biso eloko moko, apôtre Paul azoloba: nous bronchons tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Broncher, alobeli péché te. Kobroncher nge oloba nini? Le péché pour un enfant de Dieu n'a jamais été une vie. Ozo comprendre nga? Lisumu mpo na mwana Nzambe ezalaka libaku. C'est pourquoi bazoloba moklisto akokweya, akose relever. Soki ekomi une vie quotidienne, esalemaki lobi, lobi kuna, c'est toujours vous, eza kaka bino, ekomi une vie quotidienne, wana eza esu lisumu te, papa. Wana eza sikoyo makambo ozosala na nko. Tu sais ke nakosala, nakosenga pardon. Tomesani, bato bakomi omesana bapardon na bino. Ozo comprendre, papa? Michel ayebi ke soki lelo nabimisi sextape, il suffit kana leka, naleli, nalobi na me retirer na scène, tout ça, et ça passe. Papa, oyebi ke ya na bamasumu mosusu et créer scandale l'église. Tu peux prendre le temps de réparer avec Dieu. Mais le scandale que tu as créé, au côté bana bato na balia ya ba malédiction, batala ba nudité na, comment tu peux réparer cela? Hein, papa? Le péché est pardonnable, mais des conséquences sont consommables. Ozo mama aloba na yo. Péché ezalaka pardonnable, mais conséquence ezalaka consommable. Net ba image ya ba pornographie oyo bosala mpo bosenga ba pardon. Est-ce que oyebake ba image ezalaka garde? Yo osengi no pardon. Mais il y a des gens oyo batikali na baimage no pour l'éternité na batelefone na bango. Tu as demandé pardon, à chaque fois oyo baobanda otala yango. Ozo comprendre, mon frère? Donc eya babiloko moko bandeko wana bakomisi yango bavie na bango de tous les jours. On peut pas les encourager, eza babiloko ya koencourager te. Nous ne sommes pas contre le pardon. Mwana Nzambe akweyaka, atelemaka, asengi bolimbisi. Mais eza na bato mosusu sikoyo, mpo na bango tentation eza esu na makasi ya kokweyisa bango te, mpo tentation yango moko eya kokuta bango déjà basi bamikweyela. Net bamike, tentation eza esu na makasi ya kokweyisa ye te, mpo tentation ta yango moko ezoya ekuti ye déjà, azalaka ne déjà kao, asi amikweyela na ye kala. Donc message na nga vraiment, bana Nzambe baoyo nyonso bazali scandalisé na makambo wana, prenez le temps seulement de prier pour l'église. On ne sait pas où va l'église. Biso basala na Nzambe. Nous sommes en train de dire que oza babilembo ya ntango ya suka. Mais si je comprends bien, toujours, on n'arrive pas à comprendre vraiment ce phénomène où est révélé le pasteur Mike Kalamba. C'est comme si ils ont moi complot, moi basali pour na ça les pasteurs, parce que surtout moni ba propos ya fille wana ya la fille Zawani azoloba clair que non, il bi ba no bi mala pasteur, ce que tout est-ce que réaction mobali na ye. Ntongo omona siko réaction mobali ezali, ntongo omona la fille, omona teke nyonso wana eza complot, parce que tomonaki le pasteur Moïse Mbiye, il parlait soi-disant de Mike Kalambai et puis après 3 jours, 4 jours, c'est ba vidéo ebimi, fille wana siko mobali na ye. Est ce que eza mobali moto atindi la fille to la fille aninga avoué na peuple de Dieu? Bon, apparemment, kota la lecture ya makambo yango, apparemment on dirait il y avait un complot monté. Mais toutefois, biso sikoyo todéplorer Mike, parce que ye nde moto aza conducteur, le berger. Comment se laisser avoir si facilement dans les sacs? Mais toutefois, je crois que tokozala mpe radical te, hein? Donc par rapport ya bandeko wana, Bible elobi: malheur à celui par qui plutôt le scandale tombera. Donc si c'est un complot, yo Zawadi bautiliser comme Delila mpo oya koécrouler réputation ya mutu, tu es sous la malédiction générationnelle. Oza na se ya bilakeli mabe na yo na mobali na yo bokauki, parce que après avoir, papa, mbongo ya matiti, mbongo ya matiti, après avoir fait ça, ozwi mbongo et après otikali na se ya malédiction générationnelle. Donc na makambo oyo, bango nyonso baa de fufu de même mbadi na bango, bazawadi na bato nyonso baza derrière bango, ils doivent chercher la face de Dieu. Biso kolela na biso eza: où va l'église, les enfants de Dieu, bana Nzambe oyo bapesa biso confiance, oyo bayaka na batemple mikolo nyonso, baza censé kovivre na se ya ngolu ya alliance oyo tosala na Nzambe? Où va l'église? Sort ya bana Nzambe wana. Aujourd'hui même, nos enfants sont en train de voir la nudité des pasteurs. Babiloko tomona yango na bantoma edi na bala te, babiloko tomona yango na bapapa Nkelani te, tomona yango na bapère apostolique, tomona babiloko esalema te. Nous sommes en train de voir ça kaka na génération, une génération corrompue, une génération perverse, une génération oyo diable azo utiliser d'une manière. Donc nous sommes en train de dire seulement na bana Nzambe: prenez le temps de prier, priez pour l'église. Ne vous laissez pas distraire na ba sextape ya ba occultiste moko boye basala makambo na bango pour que badistraire église ya Nzambe. Donc Okay, merci vraiment, l'homme de Dieu. Tozokoba na suka émission na biso. Mot de la fin kozala nini? Conseil nini okopesa na basali ya Nzambe, na bandimi oyo baza fatigué, oyo babiki ya baosambela esu te par rapport ya bapasteur, baprophète oyo balembisi bango par rapport ya makambo oyo se passe na corps du Christ? Et puis numéro contact oyo bato bacontacte oyo bakozwa ndeni? Bon, conseil na opesa bandeko nyonso oyo bazali scandalisé, sûr et certain ke eya na bandeko ebele oyo batali mpenza, babi buzoba eleki. Moi je vis, nasololi kutu na ndeko moko, mwana nga moko aza na Canada, esinga papa epesi nga dégoût, je rentre à l'église catholique. Naa na baconversation na olakisi yango, aye nanga je rentre à l'église catholique. Nayesi nga bi mama mokolo koyokaka Yesu asali sextape longwa na église, hein? Mokolo oyokaka Yesu asali sextape longwa na église, mokolo oyokaka Yesu bakangi ye na scandale moko boye longwa na église. So eza kaka mutu, so eza kaka bamike na bamoïse, kolongwa no na église te. Sambela Nzambe, prie. Donc prions pour ces gens là priez, tosambela mpo na bango, tosambela surtout mpo na église. Bandeko bazalaki scandalisé, botika losambo te, botika losambo te à cause de ces bêtises là. Dieu va se charger de eza bavie na bango. Mokolo ya jugement, mutu na mutu akorendre compte na ndenge na ye. Donc prenez le temps de prier. Biso toza mpe wana lokola basala Nzambe oyo Nzambe établi pour que tosoutenir bino na baprière. Donc nous sommes là. Bandeko bapesa biso confiance, bandeko bakwayaka na onction ya Nzambe, na eteni ya ngolu oyo Nzambe atia kati na biso, nayebi ke bozala tellement ebele baoyo babénéficiaka grâce na baprière na biso, mpe baprière na biso eaccompagnaka bino na misala, eaccompagnaka bino na basanté. Continuez à faire confiance à notre Dieu, continuez à nous consulter, continuez à solliciter et aide ya Nzambe na nzela lotomo na biso. Je sais que le Seigneur va vous faire du bien. Je crois ba numéro eza affiché na bas ya écran, mais sinon so eza na bandeko bakolanda biso peut-être par voie ya ba audio, on peut rappeler le numéro. Toza na +243 81 522 68 11, +243 81 522 68 11. Numéro eza ya biso. À chaque fois que vous nous contactez pour un problème moko songolo to pakala oyo ezokende malamu te na mosala, na famille, na vie de tous les jours, donc ba malédiction due na ba réclamation, ba sorcellerie, je crois que nous allons prier pour vous. Tosambela mpona bino. Toza disponible à accompagner bino na voyage oyo toza nango na se ya moi pour que vie na bino ezala une vie aisée. Contactez-nous, c'est le prophète Gédéon Malumalu. E Fada, e Fada, e Fada, thank you Fada. Tokomi na suka émission na biso. Merci na baabonnés na biso oyo toujours baninga, oyo toujours bazocontinue kos'abonner. Te votre humble serviteur Dadi Mokwa, je dis un grand merci à la servante de Dieu Mama Tiffany Mokwa, Jires Mokwa, Alain Kiakalo aza na régime loboko ya Nzambe. On se retrouve à la prochaine. Bafwa bafwa, bashala bashala, bye bye. L'homme de Dieu, prière à clôture mpona bato nyonso bazwi bakoko na biso. Oui, tobandaki na losambo, il faut tosisa na losambo. Ozwi libako ya kolanda biso de partout, oza na France, oza na Angola, oza na Afrique du Sud, Europe, Asie, partout ozwi libako ya kolanda biso. Je crois que soki maloba na biso quelque part emekaki kokende libanda ya bandelo, soit ebeti so libaku, tu peux toutefois nous pardonner. Mais vraiment eza responsabilité na biso. D'après Ézéchiel chapitre 3 verset 18, Nzambe apesi biso responsabilité lokola baprophète to veiller sur l'église, lokola basentinelle to veiller sur l'église. Alors je crois que prière na biso ko accompagner na likambo nyonso oyo oza nango. Ozwi qu'avec foi loboko na otie na tolo, nous allons prier. Seigneur Dieu, nous te recommandons tous ceux qui nous ont suivis de partout, que ta main puisse les accompagner au nom de Jésus de Nazareth. Que cette émission, Seigneur, soit une émission d'édification. Bandeko nyonso oyo bazali na badivers problème, baoyo balandi biso na nzela ya maloba oyo, na nzela ya baconseil na biso, na nzela ya baexhortation oyo, Nzambe, tika kimia elonama na mitema na bango, lola efungwamela bango, mpe désir ya mitema na bango epesamela bango au nom de Jésus Christ de Nazareth. Totiki église ya Congo na maboko na yo, Nzambe. Satana atelemi bosoto dezo abomination ekoti na kati ya tempelo losambo na biso. Seigneur Jésus Christ, que tu élèves des vrais serviteurs de Dieu, baéli oyo bakosonner trompette pour que église eyebake moment oyo tozotraverse eza mikolo mabe oyo okomi prêt ya kozonga. Batela bana na yo, batela église na yo, na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Merci vraiment, l'homme de Dieu. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.